sunu tɔ tali ndenge tɔzwa kɛ na mango elelo azwa te yango esalaka mpasi programe ezali boye lobi na ntongo moto na moto position na ye yango ya na centre lobi nzoto kobima ndenge tosalaka pe ndenge tosalelaka mama mwakeade yango kati kosala boyebi ni boyebi te na après-midi tomemi nzoto tokendango nga nalingi namona bana kini tokosepelisa ye pe tokosepelisa ye te mabonde makasi banzembo ezala te nao nyonso programe ndenge kozala lobi soki tosilisi toke na nkama mpona mpe bazwa kozela nzela nzela mpe bazwa kozela programe ezali boye toyokani ya tosilisi na nkombo ya tata mwana mpe tata mwani mosanto amen dio suka Vem na minha mente. Papa le gimi tendi ngubu voilà papa si a komi aleki Rosana es en la bomba de Evo, papá se conecta, es en la tropa, rayo.